libota na yo longwa na pongi telema pe bunda qui cherche trouve koloye moko aloba lalala pongi koi koi comme ma distraction et singelo ye ba koluka tango salina nwelenge sinon qu'on se retrouve adulte sans position au comme paix sa faute pas na yawe source à malédiction c'est au moko yere pe Salite aliate mobe kwanza mbe makomi etali sibiso na moto kinde okobuka mbuma nzambe na bolingo akababa don akababa talon mokona mokona biso esengeli ya miyeba yeba komi lukela mpolo bioza la utile na societe yeba toli ya mobola baboka kana fulu bayama bazuwa babonga bazali na maina makila lokola peyo zali na maboko mibale luka mosala lobiosunga libota na yo longwa na pongi bieneme okotikala fifie emotione Pona mombongo basusu bapona loyembo basusu mabongisa ne mituka basusu basimba kuro basusu bakoma balakisi na kelasi basusu bakenda biro basusu mabengama na nzambe komi pesa na mosala ya nzambe ya temple ezali malamu kasi esengeli nkolo abenga yo ya pas de so métier ya ke de so te gen mosala nyonso na mokili ezali na lifuta na yango sérieux na yo na sans sa responsabilité ndeko pesa valeur na mosala na yo bien aimé ko épargner mon solo po si mon so organisé moko nazomi ezali moko abeta pa respecté quel que soit mon salaire konsalaka ndeko na ngai humilité persévérance na honnêteté surtout. Basusu bateka mikate basusu basira sapato basusu bakumba transport en commun basusu bakumba pepo basusu bakota mapinga basusu bakomande minganga ye basusu bapangisa ngo journaliste basusu bastiliste bakouturier basusu ba frigoriste basusu ba receveur basusu ba footballeur basusu ba ingénieur de son na litasi na nkongolo nzenze ya muyaya po mokolo ya suka mokonzi ya kotuna biso napesaki bino batalenta bosalaki nango nini tokoloba mokonzi tolobaki milimo batalenta tozwaki na yo Evril Nambonda ingénieur JC Chituka. Le précieux trésor de l'homme, c'est l'activité, le travail. Proverbe 12, 27.